Dadi eye na masolo ya bien. Merci de partager l'émission. Soki omoni yango, soki oza abonné na biso te, abonne-toi. Kanga Dadi, Kanga Dadi, idéologie ya sika ya ye moko Papi Geni. Eh, azalaka moninga na bino pe te depuis kala. Azalaka moninga na yo te. Azalaka moninga na yo te. Papi Geni, tolobela vie. Oyo nyonso aza na besoin ayoka masolo ya bien, kende kaka na chaîne YouTube ya Tolobela Vie ya ye moko Papi Gene, ceinture noire, 12e dan en esprit. Kanga Dadi eye na masolo ya bien. Bonjour, nous voici encore. Tokoti tosolola lisusu. C'est votre frère Papi Gene. Na l'équipe tosolola oyo ezali Kanga Dadi. Toujours na site na bino Tolobela Vie officielle. En tout cas, merci na bino, merci na bandeko oyo baza kobenga biso partout dans le monde. Merci. Merci na bino ba oyo boza ko partager ba émission. Souci na biso ezalaki bato ba comprendre démarche na biso na Tolobela Vie na Kanga Dadi. Kombo yango ebandaki ko apparaître un peu bizarre. Kanga Dadi, bato mosusu bamike kotuna, tolobaki soki olingi oyeba, il faut pas se poser beaucoup de questions, kende kaka kotuna yango pa Willy Sionga. Mais lelo, par la grâce de Dieu, Dieu merci, les gens commencent à comprendre, bato nyonso bakomi vraiment à la page, ba comprendre déjà démarche na biso. C'est-à-dire démarche na biso ezalaki nango, ezalaki grave te. C'était juste kaka ke Kanga Dadi ezalaka juste nzela oyo moto alekaki, nzela oyo mabe oyo moto alekaki, oyo atribishaki, nzela oyo ekomelaki moninga ba problème, yo ekomela yo lobi te. Alors po ekomela yo lobi te, landaka Kanga Dadi. Namoni mikolo tobanda otia mwa ba date parce que moi tosalaka Kanga Dadi, bato mosusu bazoyeba te oyo ezalaki ya mokolo nini. Sikoyo mikolo tondo otiaka ba date mpona précision, boyeba mpenza ke non, Kanga Dadi neti yo eza le 21, joyeux anniversaire à toi mon cœur, Geneviève Gaine, joyeux anniversaire ma petite. Voilà, donc c'est-à-dire tokobanda ko ko tokobanda kotia ba date parce que namoni ke tema tosala Kanga Dadi, tema toza nango mwa ebele, fo bato bayebaka oyo ezalaki ya mokolo nini. Soki arataki ya mokolo wana, c'est-à-dire soki orataki ya mokolo wana avec ba date, oko se référer et puis rapidement oko rejoindre biso, c'est-à-dire ozala na la page. Alors tomonaki mpe ke nde tozosala Kanga Dadi oyo eleki, il faut tozonga quand même topesa bato mwa résumé ya émission oyo elekaki, neti émission toleka awa tolobela sur mwasi oyo, mobali akotelaki na chambre ake kobondela ye po abima na mobali na ye, na camarade ya mobali na ye mondele. Donc mobali na ye abondeli ye ke non, master na nga aza wana, ana besoin na yo, faut bima na yo. Et puis mwasi abimi na ye une fois, deux fois, après mwasi akomaki non, voilà, asepeli mpe na mobali yango, asepeli mpe na jeu yango, mwasi pa koti na jeu wana, c'est-à-dire ba initier ye indirectement. Donc mwasi ayebaki te, babandi koinitie ye, mobali akobondele nanu esalama te makambo oyo. Or ezala nga na kamwe kutu na kasi nene esalama te, mais nzoka nde eza makambo ezosalama, eza pena ebele mpo nazwi mwa coup de fil mwa ebele bato baza koloba yango. Alors ndeko, je crois ndeko mwasi oyokaki yo moko ndenge ba ndenge ba, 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 bakomeli yo, natindelaki yo na ba voice oyo bandeko batindi. Bandeko misusu babengi na Suisse, babi nayebisa yo ke soki eza mpona mbongo, est-ce que yo omona mbongo? So omona mbongo wana te, lelo mokili ebebi, tokomi na ba système ya ba deux fois deux fois, bato bakomi na ba deux fois, soki bango bengo ba deux fois deux fois. Bon, eza opinion moto na moto, mais yeba ke nzela oyo poni wana suka nango eza enfer. Yo osepela oganye na yo mokili oyo mobimba, oganye succès ya mokili oyo mobimba soki nini, mais okende orater royaume du ciel, olongwa na protection ya Nzambe, na yango aprotéger yo lisusu. Parce que kuna eza makambo ya mbeli mbeli, otie tembe bakati yo. Yo kolinga obebisa vie na yo likolo ya mbongo, soki nayebi te bolukaka nini. Bon, moto na moto ayebi, mais bandeko bayebisaka na biso mwasi, yebaki ndenge mpo olingi makambo mondele wana, osepeli na mondele wana, donc mondele wana mpe vie na ye yango wana. Donc un jour ils vont te sacrifier, oleka, oleka mpe mbeka. Tolobi soki okoyoka, oyoki. Je crois que bandeko basi bayebisaki yo. Alors lelo toza, merci na Washington. Nayambi te tout à l'heure parce que j'étais en direct. Merci na Washington, merci Jeannot Dibols, Emile Wamba de Zurich, merci na yo, merci na Didier Yiyi. Tokoti lisusu lelo tomeka kosolola pour un sujet très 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 important. Donc so okoti awa nde nalobi awa, yoka biso mpena bien mpo makambo oyo soki eyela yo te, ntango mosusu lobi koyela yo, parce que toza na poto, surtout awa masolo tobeta masolo ya poto, mbongo ya poto ya pasi. Boyoka makambo belle famille basali ndeko na biso ya mwasi, faute ya charge. Totikali au moins na 10, nayebi te so tokosilisa nini, mais soki te tobanda okatakatakata. Boyoka quand même bapartie essentielle oyo ndeko na biso ya mwasi atindi biso voice. Boyoka no voice, comme ça tokozonga. Merci. Allô, bonjour Papi Gen. Bonjour mama. Ezali ngai moko batéléspectateur na yo, nalanda émission no mingi ya Kanga Dadi. Nalandi basujet moko oexposaki na émission moko ya mwana mobali moko awa azoregretter pourquoi mwasi atrompe ye et puis abengisi mwasi na poto et tout consort. Nga mpe awa papa, naza na situation moko boye ezosenga fo intervention na bino. Pourquoi bino boza bapanzi sango, boyebi ndenge nini bapanzaka sango na internet, mpo nazwa mpe mwa conseil na part na bino, comme ça na relateur mpe mwa ya sujet na nga oyo naza nango. Naza na inquiétude makasi. Nkombo na nga mama Georgette, navandi na mboka ya Allemagne, na mwasi ya libala, mama bana misato. Mobali moto abengisanga na poto. Une fois ntango mobali abengisinga na poto, nakuti mobali azali nano na mokanda te, na azwi mokanda te. Et puis nake obwaka ngunda kaka nde masolo yango ezalaka. Bapesinga mokanda baréfugié e baye soki korégulariser makambo nanga mokanda nsima mwana na nga, mpo naboti na mobali nanga bana misato. Donc toboti na ye bana misato, bana nyonso na déclara bana. Et puis bayo régulariser mokanda mobali nanga nsima na nga, bayo ozwa mokanda nsima na nga. Loba mama, tozoyoka. Eloko tozala ye nango na mobali nanga, tozali na programme moko ya kosinvestir mwa mbongo tozali nango na maboko. Tobi te toyeba ndenge tokoki kosinvestir, tosomba ata mwa lopango na biso na Congo kanda ezalaka, tosombela biso lopango. Ye tozwai mbongo tozali nango awa kana totindela bino yango. Maintenant tozwi yango te. Te, nalekisi mwa ndambo. Ntango asombi biso lopango, nakomi na Bandal. Lopango mpe batia ye balocataire. Famille ya mobali basomba lopango, nakomi na Bandal. Mbongo loyer chaque mois epa na biso awa, chaque mois epa na biso awa, de temps en temps tozwa mbongo loyer balocataire, ainsi de suite. Soki tomoni ke ah, lopango yango, tout le temps soki tozobenga bato ya Congo, totuna bango badocument yango ya lopango eza ndenge nini. Depuis bosomba lopango, tozomona balivret parcellaire ya lopango te. Bango baproposa, baprometaka kaka biso o non, tozwi yango na nini, na cadastre te. Une fois soki toretire badocument wana, totindela bino yango. Maintenant tozwi yango te. Biso mpe na tozelaka batindela biso badocument wana. Mais entre temps balocataire baza na lopango, bafutaka loyer na bango chaque mois, mpe baloyer na bango etindama a na poto, tozwa mbongo ya baloyer na bango tout le temps kaka ndenge wana. Ngai mpe na bi ça va, tovandi na mobali na nga. Ti jour mosusu na insiste, na tuni mobali na nga bi: "Ah papa, nga na omona clair te. Depuis tosomba lopango oyo, tomona batindela biso buka lopango te. Peut-être na part na yo okoki koyeba nkombo nini batie na babuku ya lopango yango te to ndenge nini?" Mobali nanga mpe aza na innocent, na conviction nanga nayebi ke mobali nanga aza na innocent, ayebi na ye eloko te. Mobali nanga bi: "Ah, nandimi te ke nayebi te, ye nayebi te, mais faut kotuna bango. Tozela kaka badocument yango soki ebimi, batindela biso badocument yango ya lopango, toyeba bakombo nini eza na kati." C'est sûr bakombo ezali. Tovandi mpe na mobali nanga mpe bien, tozelaka kaka batindela biso babuku ya lopango. Baprometaka biso kaka bakotinda, bakotinda, bakotinda ti tomoni à force ndenge locataire afutelaka ndako kuna, tomoni mpe ke tolingi tobénéficie plus davantage na lopango na biso tosombi. Nde tozali na likanisi ke ngai na mobali nanga tozali na likanisi ke toteka lopango wana. Toluki commissionnaire ka oyo apistolaki biso lopango wana mpo tosomba. Toluki kaka commissionnaire wana alukela biso client mpo ya kosomba lopango. Client mpe amonani. Donc client amonani. Tant client amonani, balakisi ye balivre parcellaire ya lopango. Jusque là toomona client azosala biso signe de vie te, soki akosomba opesa biso position na ye te. Tozwi baposition client te. Tantôt plutôt bayebi biso kaka client ayaki, amonaki lopango, mais jusque là tozozela kaka position na ye, mais position ezoyebana te. Tozomona client aopesa biso position na ye te. Tobengi Kinshasa, nga na mobali na nga, mobali na nga apropose nga kuta si c'est comme ça, so omoni ke makambo ezomela boye, c'est mieux yo lokola oza mama bana, oza mwasi, sala lettre moko ya procuration mpo vente ezwa lieu, mpo lopango etekama na lombango, amonaki biso nde bapropriétaire tosali lettre ya procuration, bazonga au sérieux. Ntango natindi lettre ya procuration, nde namoni commissionnaire aye kosignale nga. Commissionnaire oyo kaka atekela biso lopango, oyo apisoneli biso lopango mpo tosomba, mpe ye kaka moto amemeli biso client oyo akosomba lopango. Commissionnaire aye koyebisa nga, alobi: "Ah mare, nga namoni problème eza awa. Lettre ya procuration oyo otindi eza différent, bakombo oyo eza na buku ya lopango, kombo no eza te. Donc na lettre ya procuration oyo otindi eza na kombo na yo, mais na buku ya lopango kombo no eza te. Yango moni eloko esaliki vendeur oyo alinga, acheteur oyo alingaka asomba lopango, acheteur wana, ah, c'est compliqué. Alobi: non, namoni makambo nde eza sérieux te, ça vaut pas la peine nasomba lopango oyo, compte tenu nazomona kote oyo na kombo ya procuration eza kombo ya mwasi, pendant que na nini, na buku ya lopango eza na kombo ya mobali na nga na kombo ya mwana biso moko." Nde ntango batindeli biso buku yango ya lopango, tomoni, natuni mobali na nga, peut-être ye azalaki au courant na bandeko na ye nde bayebi ndenge nini basomba ye lopango wana, pourquoi batieka kombo na ye na ya mwana, pendant que nga na dépense mbongo ebele mpona somba lopango, tosomba lopango wana mobali na nga. Balongoli kombo na ngai, batieka ya ye na mwana, pendant que toza na bana misato. Mobali na nga mpe abiye mpe acomprendre te, ayebi te. Ye totindi kaka commissionnaire wana, toyebisi commissionnaire, tobi te, kende nanu na procuration wana, oyela biso client wana, client wana oconvaincre ye, oyebisa ye ke biso nde bakolo ndako, mais client oyo alingaka asomba lopango, acheteur oyo alingaka asomba lopango, acontredire, alobi ke non, aza su censé ya kozwa bimba aventurier lopango te, parce que amoni nde bakombo eza différent. Na procuration eza kombo na nga, alors que na buku ya lopango eza na kombo ya mobali na nga na kombo ya mwana biso. Papa na nga, naza awa, naza vraiment abattu, nayebi ndenge nakosala te. C'est normal. Parce que soki natali bien, mbongo ya poto eza ya pasi. Tolamukaka ntongo mpo moto aluka mbongo na ye, asinvestir. E na ebele ya confiance oyo napesaki na babelle famille na ngai, confiance oyo napesaki na belle famille na ngai mpo bayeba kosombela biso lopango, ngai na mobali na ngai, esalanga mpasi. Ndenge nini bakoki kosalanga eloko oyo, batraite nga modèle oyo? Futo na monnaie de singe. Bazwi lopango, basombi, batieka na nkombo ya mobali na nkombo ya mwana biso ya liboso, oyo ya suka na bana misato batie te, na nkombo na nga mama bana batie te. Donc awa tokomi na conflit na mobali na nga, matata ebandi okóma nga na ye awa, moye te, mpo nazomona clair te. Papa, ebele ya confiance oyo nga napesi belle famille na nga, bakokotraite nga modèle oyo? Bakotraite nga modèle oyo te. Ebele ya confiance oyo napesi na belle famille na nga, bakokosala acte oyo bapose ya kosomba lopango, balongola nkombo na ngai, étant donné na bolamu oyo nga nasali na bango, na confiance oyo napesi bango, bango baabuse nango modèle oyo? Yango wana ngai nazoluka solution epai na bino bato bopanzaka sango na réseaux sociaux, nazoluka. Voilà, je crois que boyoki bino moko situation oyo. Faute ya ndeko atindaki voice na ezali plus de 10 minutes, mais faute ya charge, donc tokotiango nyonso te mpo ekokata mpe biso awa. Boyoki bino moko. Donc ndeko babalana légalement na mobali na ye, basouffrir mwa makasi bango mibale. La femme travaille beaucoup aussi, nde oyo abengi biso oyo atravaillaka mwa mingi. Alors badécidaki bazwa bambongo na bango, basomba mwa bien na bango, ndenge toyoki biso nyonso to awa. Baye kosomba bien na bango na Bandal. Alors tellement mwasi apesa famille ya mobali na ye confiance makasi, akamataki, bakamate mbongo, batindi na famille ya mobali na ye mpo basombela bango lopango. Basombi bango mpe lopango. Alors so baza kosenga bango buka lopango, mikanda lopango, bango ezalaka non, toza na bozela, toza na mutation, toza na déplacement, toza na nini, toza na nini, tokotinda yango. Bon, ayebi ke bakosala aventure te, parce que confiance oyo apesa bona nde bazalaka, parce que alobi as'investir trop na belle famille na ye. Alors yango namoni tellement ayebi mpe ke non, nde bazala na bango. Donc lopango, voilà, nzoka nde bango basomba lopango, batia nkombo na ye te. Donc batiaka nkombo ya mwana na bango na nkombo ya mwa, parce que apparemment baa na bana misato. Ndenge alobi ya lisolo eza euti na Allemagne, bandeko baza na Allemagne. De toute façon, bango moko nde babengaki, parce que bazali na mwa nini. Mobali alobi babenga mpo bapesa lisolo. Okende mwasi ya pesi lisolo na maye kosolola na bango. Donc c'est à dire, ntango basombaki lopango wana, batindi moko basomba lopango wana avec kondimaki bakosala bango aventure te, ndenge mpe yo mpo okoki kosala. Alors lelo tolobaki aventure esalami. Donc batie, donc nde batie nkombo ya mwana na bango kaka na cadre ke soli o problème, mpo nde tozalaka awa, tovivaka lo mpe na ntongo, olamuka mpe olamuki te, okufi. Donc mwasi wana oyo asouffrir na mobali na ye, abosana kutu, pendant ke bato bazala na Afrique bayebaka te ke amwa ata mosusu no mbongo eza mbongo ya ndeko na biso. Non, ndeko na bino, il travaille awa na Poto awa. Mwasi asalaka, mobali asalaka. Donc c'est-à-dire soki bazwaki, soki basombi eloko moko boye, eza te ke no mbongo wana mobali moto amisi na poche na ye, kaka moto asombi. Ezalaka mbongo basangisaka yango na mwasi. Soki boyebaka te, soki boyebaka te, c'est comme ça. Couple oyo baza mpena soudé, bakosangisa mbongo na bango. Sikoyo erreur eza nini? Mwasi apesi belle famille na ye confiance à 100%, ke en tout cas belle famille na wana nde tozala na bango. Abeti kutu famille na ye moko kara na makambo wana, akotika belle famille na ye basala makambo wana. Nzokande belle famille baroule ye, bazwi kaka nkombo ya mwana bango, batie, bazwi nkombo na ye, babomi, bafini nkombo na ye. Omoni sikoyo lisolo ndenge ezali. Sikoyo aye koyeba yango ndenge nini? Ntango balingi bateka lopangu, selon nde tosolaki na bango, mpo tozwaki mwa temps osola bango na sema batinda voice. Bon, bocomprendre na makambo yango ndenge ezaleli, voilà, comprenez. Alors ntango baye bazwaki contre temps moko awa, donc c'est-à-dire soki likanisi mpe ya koteka lopango wana ezalaki te, balingi mpe bayeba man caché te, bango bayeba mabombami oyo ebombami te, bango bayeba yango te. Donc ntango baye kozwa décision, bazwi contre temps moko, bakomi na mwa difficulté oyo poto nde ezalaka mpe. Comme est-ce que bazala besoin mbongo, baye na besoin mbongo, basala likambo boye na mbongo na bango. Ntango badécide, faut tozala, tozwa mwa lar na biso, tosala, mais tozala bien na biso moko na Bandalo wana mpe, malgré batia locataire, mais non, toteka yango. To badécide bateka bien na bango ya bango, babengi belle famille ke non, toyaki toteka tutututu. Nde sikoyo na bafreinage ya makambo wana nyonso, esengaki procuration euta mikili. Procuration ntango uti mikili, mwasi mobali tema bayebi ke non, mpo bamona mokanda te, bayeme baassure ke tokotinda. Donc c'est-à-dire eza nango dans un jour bakotinda na bango. Nga nde osala ke mwasi, belle famille baye kotinda, comme nango nini, mwasi mobali ayebisi mwasi no, ayebisala procuration comme quoi biso mo bakolo lopango tozoteka yango, parce que sa yango etekama te. Nde mwasi asalaki. Sikoyo acheteur ntango aye mpo ya kosomba yango, aye komona procuration na mikanda lopango, c'est-à-dire ça correspond pas. Donc kombo oyo eza na moto asali procuration aza na, c'est-à-dire aza même pas na droit ya kosala yango, parce que kombo nde eza nango na buka lopango te. Buka lopango kaka kombo mobali na mwana moko. Ah, epesi sikoyo confusion. Sikoyo lopango eza freiné, moye etekama ya te. Nde baye kosala, baluki so moto mosusu, nde vérité ekobima. Baye commissionnaire wana koyebisa bango ke tala, buka lopango oyo. Aye kobenga bango na Poto, ayesi bango makambo oyo ezosimba te, parce que place oyo lopango na bino ezali kowumela te. So ezowumela eza po kombo na yo mama moto osalaki na oyebisa papa asala procuration mpo kombo na yo, kombo papa moto ya na buku yo kombo mama obi non, tindelanga nanu, tindela biso nano nini yango oyo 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 omoni wana. Nde Joana asalaki photocopie, azwi, atindeli bango. photocopie ya livret parcellaire wana, bayotala na livret wana, bayotala boye, bamona mwasi atala, bamona nkombo na ye eza te. Mwasi, ah, seke ayebisi mobali: "Yo oyebi mobali bonga so nayebaki na kotinda yo osala procuration te, ngai nayebaki na nga te." Sikoyo problème, mwasi sikoyo aza komituna: mais belle famille na ye bakosala makambo oyo ndenge nini? Parce que mwasi ye mo alingi akita même Kinshasa, akeme mo akende ya te mpo aza na ngunda. Oyebi bino mo awa, so oza na mokanda ngunda, eza difficile mpo okita Kinshasa. Donc nayebi te, batie bango na confusion ya kosakana te. Mais mwasi aye ko se rendre compte ke mobali na ye, il est pour rien, parce que mobali kutu moto atindaki asala procuration. Donc mobali ayebi na eloko te. Donc belle famille nde moto basali eloko wana. Alors biso tomeka kodévelopper, tomeka kodévelopper. Omoni makambo oyo, bandeko na nga, babi 1 plus 1 égale 1. Na mokili na mayele toyebi 1 plus 1, eloko oyo na eloko oyo epesi biso biloko mibale. Mais na kibonzambe, na kati ya kibonzambe, na ndenge ke mwasi na mobali so babalani, bakomi moto moko, c'est-à-dire bakomi kopartager nzoto moko bango mibale. Alors mwasi mobali bazwi décision na bango, basomba bien na bango. Donc c'est-à-dire bango mibale bazosala corps moko, basomba eloko na bango, bapesi confiance na belle famille. Fallait pas, il fallait pas, il fallait pas. Ata la famille na yo mwasi, il fallait pas. Ntango bapesi confiance na bango, nzoka nde belle famille bazwi mikanda ya lopangu. Ntango bazoki osigner, ntango sadi, ntango bazoki esala livret, bakamati, balongoli nkombo ya mwasi, sadi batie kaka nkombo ya mwana bango. Déjà na vision ke moto mosusu bakobete mpe kibota adaye mpo bango barécupérer, parce que so babete kibota, mwasi oyo okoloba rien na minute wana, parce que nkombo no eza te na kati, oloba rien. Vraiment, monde ekoma lelo oyo. Donc c'est à dire neti lopango na bino ya famille, po etekama, signature na oyo eza important. Signature na yo ezali bato nyonso baza na bato nyonso oyo baza na kati ya livret, il faut batia mokolo to na bango, batia signature na bango. Ekóma ndenge wana. Sikoyo mwasi, tellement nkombo na ye eza te, donc aza na droit kutu na lopango wana te. Bayebisi ya bino: "Yo te, yo oza na droit awa te, donc tika na yo koloba kutu ioa te, tika." Tala problème oyo ezali, tala problème oyo ndeko na biso mwasi akutani nango. Donc c'est-à-dire belle famille oyo, ndeko na nga mwasi, na oyebisa yo, balingaka yo te, là c'est sûr. Mpo mwasi alobi ndenge azalaka na bango, mais c'est que vandaka na mobali na yo, kopesaka bango kutu confiance so ata mokolo moko te. Et puis il faut pas faire semblant. Moto nyonso ayebi mbongo ya poto ndenge ezali. Bato misusu, moto mosusu na Kinshasa akobanda koloba, azoloba, oloba mokolo oya poto, olakisi bo poto yango, yango ya omoni kayu kayu yango wana, tokenda kayu. Moni, omoni, omoni biloko tosombaka yango, bilamba, bilamba oyo natindelaka yo, nasomba yango na mbongo ya kayu. Yo mpe kende kayu, otindela moto. Omoni nde nabengisa yo, nabengisa na mbongo ya kayu. Yo mpe kende kayu, obengisa moto. Mpo misusu baza wana, ata aza na Kinshasa na so, obengisi aya na poto awa, osali perte ya pamba. Mpo na poto faut kobengisa utile, bengisa motu oyo soki aye akosunga ata les autres. Soki okamati, ozwi kaka mpo na sentiment, obengisa, yebaki obengisi motu aolia bafufu na ye. Obengisi motu mosusu te, obengisa ye, obengisi ye na famille, famille na bino ndenge ezali. Mais ye akoya, abosani okoma bafamille na bino nde bobotama, abandi kokipe nano famille ya mwasi na ye nanu. Faut abengisa nano mwasi na ye nanu po asala, parce que kala yalaki so motu babengisi yo na poto, kobengisa nano mwasi te, il faut nanu ofuta niongo. Mpo kobengisa moto na poto eza niongo. So babengisi yo na poto, eza niongo. Niongo wana mpe il faut ofuta yango. Eza na bato so babengisa yo te, ça va. Mais biso bato babengisa na bapoto, mpo nga babengisaka na mikili, nga babengisaka na mikili boye, nafuta niongo. Faut ofuta niongo te. Nafuta niongo na nga ya mobimba mpena tantu jan, nafuti niongo. Nga mpe nabengisa moto na poto. Mais mosusu obengisi ye sikoyo na mikili. Moni biso sikoyo babengisa biso, babengisa ye bautile mpo motu moko aza na souci ya bato. Mosusu obengisi ye na poto, aparticipera même pas. Ofandi eza na problème, bosana ye kutu kobenga te mpo donc ye kutu mpe ayambaka mpe na bino kutu na famille ayambaka bino te. Bazali okoki kozala na likanisi ya kosomba lopango, eloko lokola lopango basakanaka nango te, loko lokola lopango basakanaka nango te. Yoka, yoka bien eloko nani naloba na yo, yoka eloko lokola lopango basakanaka nango te. Pourquoi? Omoni lopango, ataka ndenge bosombaki lopango na bino na Kinshasa wana na Bandal nde bolobi so bokamataki ata ata yo mwasi, zwa ndeko no ya mwasi to ndeko no ya mobali ana bana na ye, to ya mwasi aza mobali na ye na bana bango, loba bango bandeko na ngai baosouffrir, tika natya bango awa bavandaka nanu na ndako na ngai, comme ça après na lisolo moko mpe eka ya, ya, ya boya eza na kati ya frigo, bakoboma yo. Ntango mosusu ndeko na mwasi to ya mobali akozalaka mosusu na mawa, ah mais soki mobali te mwasi na ye, so mwasi te mobali na ye akotie boule, ayebisa ba eh ntango bino bokokoma na besoin peut-être que bon bien botya baloka te, bobimisa bango, bobongisa, bobuka ata ndako na bino, botonga ndako na bino mosusu, bakomi na besoin. Papa, nga namona moto akenda kochange mikanda ya lopango, ekomi mpe ya batribunal, nayebi ekomi ya batribunal, bomoke batribunal chaque fois mpona nini? Parce que lopango na yo moko opesi neveu na yo avanda, neveu na komi kovanda lopango wana, neveu nso anda akenda na hotel de ville, akenda kofalsifie mikanda, akenda kochange bakombo. Donc kosala erreur te na sentiment oyo olingaka famille na yo. Par exemple okamata bon ndeko na nga mwasi to ndeko na nga mobali, nga kuna nga oloba ngai so lelo o na na kini ngai meme ba beau frère na nga bayebi ngai, ba beau frère na nga bayebi, bayebi ke jamais de la vie nga nakozala na ngai na lolandalanda bango nga te. Ceinture noire d'esprit, 12e dan na idolo idolo nga bien ndeko na nga etali nga ta bien ndeko na nga eza bien mpo na ye, félicitation. Nga mpe fo nazala na bien na nga, sikoyo misusu aza wana otalaka bien na yo ndeko, ngosomba lopango ya, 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 kosangisa famille na yo te na makambo oyo olingi kosala. C'est pareil aussi mwasi, kokotisa famille na yo te na makambo bosala mobali na mobali, kokotisa famille na yo te na makambo bosala mwasi na yo. Bosala makambo na bino, so moto mosusu tatikangela bino makambo na bino, boluka moto mosusu pour éviter, c'est-à-dire po tia moto tout na kimia, tia moto tout à l'aise, donc bakota makambo na bino te. Ndeko na nga, makambo ya lopango moto akufaka, tala sikoyo neti eloko oyo basala yango na idée nini? Faut raisonner, faut raisonner bien. Ndeko mwasi oyo aza abattu ntango naosola na ye liboso, avant natika voice, abande kolela. Ndeko mwasi abande kolela, abi papa non, namona te niveau oyo kolanda kutu makambo wana te. Bato mosusu baza na kindoki ya famille oyo etikala, kindoki wana etikala libela libela, bakotika kolinga yo te mpo na bango wana neti ondire. Tala bandeko, boyeba eloko moko, ngai nayebisaka bandeko na ngai, nayebisaka bandeko na ngai clair, nalobi bien na ngai makambo nango oyo nasalaka, c'est pour moi et ma femme. Ngai bino bandeko na nga, je vais vous aider, et puis naza wana mpona ndenge tobotameli, naza na obligation te, mais naza na obligation quelque part na balien ya famille oyo tozalaka nango, il faut nasunga. Mais solo nga naza te koya kotuna ata mwasi na ngai, koya kotuna ye ata fourchette te. Nga aloba yango, il faut kozala mobali partout. Koma lopango na yo, yo opesi ndeko na yo ya mobali confiance to ya mwasi confiance to papa na yo to mama na yo confiance, bon mama, bosombela nga lopango, papa bosombela nga. Mosusu kutu asombi lopango. Bazotonga lopango wana, c'est-à-dire baliaka na bango mbongo. Tomona makambo wana te. Ngai nayebi ndeko moko asomba lopango na Kinshasa. Asomba lopango kaka nde eza boye, mama asomba lopango, nzoka nde baliaka na bango mbongo. Ndeko wana akita Kinshasa boye, ake akoma na, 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 na nini boye, atuna bango lopango, bakokenda se lopango mo, ndeko banda kolela. Me batindela ye bafoto ya lopango mosusu, ya lopango moko ya bien boye. Ta niveau ya méchanceté. Boyebi te ke moto akozwa eza mokolo moko kaka te, soki 8 heures du temps, soki 9 heures du temps, moto azwi vol akiti. Ta niveau ya méchanceté, c'est-à-dire bayebi te ke non, donc na mokolo moto yango omoni makambo no koloba yango te. Voyage na yo ozoke Kinshasa kobetela motu te. Bandeko bazali ya basomba somba basalasa ba flat na bango, o négocier flat na yo ya makambo nyonso c'est bon, ofuti flat na yo awa. Osomba billet na avion, ndeko no pa oyeba te, motu moko pa oyeba aza te, ozwi avion no okiti na Kinshasa, boum, la okomi na Kinshasa, oleka pa mino tokemba ngo na flat na yo. Place ofuteli mbongo na yo, oke kuna ovandi, elobi na tongo sikoyo, soki ngo omona bandeko, oke mona bandeko na yo. Mais soki obandi kobenga déjà kino nazoya, nga nazoya, nazoya, yela nga boye, c'est-à-dire yo olobaki ozoya, kasi ozoya, yela biso boye. Kobetaka masolo na yo ta. Okita Kinshasa okomi boye, ekomi ono, ah, mais ye abaki oya, aye kosa. Entre temps, yango bato ebele bakoma ake Kinshasa, bomoi ata mosusu na quartier na bango, moi akende te po niveau bakobete matolo. Donc, c'est-à-dire ye moni na, na, na moya pema eza te. Na moya pema eza te. Oh, tokende Kinshasa mpona opema ata mwa moke, ozwa pe ata mwa temps, ozwa ata mwa souffle. Awa ezalaka tout le temps ba boîte aux lettres, ya moko boye, ba contravention, ba voiture ezoya, ogaraki mabe, soki makambo na makambo. Nakende Kinshasa nabosana ata boîte aux lettres wana. Mais zwa noki eso okota so na ba problème. Ndeko na ngai ya mwasi, yebaki belle famille na yo, balingaka yo te. Et puis, belle famille na yo, na mwana bango balingaka ye te, bamona mwana bango kwa mpunda, c'est-à-dire bazwa mpunda na bango quoi. C'est si faut toloba bango bien, bazwa lokola mpunda na bango. Parce que so bazali na mawa na ye, bango batie, enga kosala nini? Ta lelo sikoyo esopi bango. Ta lelo mpena nde balobaka sikoyo, donc c'est-à-dire basopani lekeleke. Mobali ovanda na mwasi na ye ndako moko, batina, et puis likanisi wana d'abord. Ndeko mwasi osalaki erreur mo grave, hein? Comment kozwa, hein? Ozwa, obike libanga lopango bato bakufa nango. Confiance yango opesa belle famille na yo. Confiance pesa pa Nzambe. Ta lelo oyo, bafuti yo na monnaie de singe. Sikoyo mokanda pe ya bangunda, mwa okita pe mboka eza, okosela mboka makambo. Mwa okita mboka eza te, okosuka wapi? Bolibisa ngai, naseki mwa moke, mais eza makambo eza très sérieux. Ndeko komeka kokota na stade oyo te. Okamata mbongo na yo oyo ya pasi ya poto, otinda, oyebi kolamuka na tongo na malili. Mutu mosusu ayoka kaka hiver, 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 hiver. Boyoka hiver, hein? Yobi hiver nde ezalaka. Hein? Yobi hiver ndenge ezalaka. Mutu fo alamuka na tongo sikoyo fo akende koluka vie na ye. Miyoyo ezobima ye, maboko oyo ekomi gele, ekangami lokola, ekangami lokola babi, babi yango likokolo. Maboko ekangami lokola ba mpose. Maboko ekomi minene, ekangami. C'est-à-dire, motika maboko no kutu, misapi kutu apamba, motika ngo libanda boye te pendant, ata pendant 2 minutes okoka te. Soki oyebaka te hiver wana boyokaka wana, soki otie masanga libanda, omoni bouteille, otie bouteille libanda, leo na tongo leo olamuki bouteille, bouteille ekangami, ekomi glace. Soki obule ba mboka bo bato bavivaka. Soki oza obligé olamuka na tongo okende, okende mosala, okende kayo, okende luka mbongo wana, oyo fo natindela yo, osombela nga lopango mpo yo ngola. Te, bato bakoma na bango, ba chance ekoma na ngo. Kita Kinshasa, oyo mokende sala makambo na yo. Est-ce que eza obligé mpo somba lopango na yo, lopango na yo? Il faut que famille oyeba kosombi lopango. Est-ce que eza obligé? Est-ce que, parce que bakoki ko menacer même na mwasi na yo ya kosakana te. Bamwaka mpo na bango bayeke non, mwana na biso, mais bayebi te ke non, on travaille ensemble. Bolongola, omoni makambo oyo eza trop na Afrique quoi. Bolongola makambo oyo na mitu na bino ke lopango wana mwana na biso. Non, non, non. Basi batravaka dur awa na poto. Nakosa bino te, ya bino bato wana Afrique, nayebisa bino vérité: basi batravaka dur awa na poto. Mwasi akowuta mosala, kokanisa te mbongo wana omoni wana, mbongo ya mwasi mpe eza na kati ebele na baénergie na makambo. Auta mosala ye boye, aleki mama, ake na cuisine, ake lamba fufu bon mpo ndeko na bino alia. Yo olambela ndeko no fufu? Donc ye mpe mwasi autaki kayu, ndeko no mpe akende kayu. Donc ntango baosala projet, jamais mobali kaka obisa mbongo so nde. Non, basalaka projet ta mosusu: bon, nga na ofuta palais, yo ozwaka ta boye, yo ozwaka ta boye. C'est comme ça, to épargne ata mwa ndambu ndambu ndambu, mbongo mwasi mpe ya na kati. Ale bino bango na Afrique, bango non, mbongo ya na biso, ya na biso akenda poto, asesaka bandeko ba. Non, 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 bosalaka bongo te. Bosunga bandeko na bino te, boa mitema mabe. Yango nalobi awa: somba lopango na yo, yokela ndeko na yo mawa. Soki olingi osunga ndeko na yo, kamata ata 1000 $, ata 10 000 $, pcfc. Bon, luka ata soki nini, soki nini, luka soki nini, soki nini, somba soki mabele, soki oteni yango wana, somba yo moko. Topesi ye: bon, na ofutele ndako, ondofutele ndako libanda. Me kozwa ndeko na yo, totia ye place ya lopango, mpo mokolo mosusu ezali kolinga ata mosusu omodifie lopango wana. Ata mapango na biso tovandaka, ata mapango na biso lelo ekoma bato baya kuna neti na mpo biso bima bima, bato bakoma kuna neti na film. Oyo mutu moko ayebo na nsima ne ana 15 personnes, mutu moko ayebo na nsima ne ana 7 personnes, okoto 8 personnes. C'est-à-dire, donc lopango ekoma, donc nayebi te nabe yango lopango ya bato ekolo nini. Soki bato nyonso baya wana, bino bozala su te. Donc bavandaka wana ofele. Oyebi, bato Afrique bayedaka bato te, baba esprit mabe. Et puis biso moko nde quelque part tofongola baporte wana e babêtise. Comment yo awa chaque jour nayebi ya mutu, est ce que moto akovanda mpenza, ovanda mpenza du premier au 30, olalaka na ndako ya bato, oko mpe na fin du mois ofuta, ofuta? Ngai na banda kofuta ndako mokoka na bima Kinshasa. Me na bato bavandaka na ndako ya tata na biso ofele ti lelo. Mpo na nini? Mpo na nini? Donc omona ke comportement mpe mentalité wana, ntango oyo koyebisa ke non, par exemple, na besoin nabongisa lopango na nga, en tout cas bozala nano ndeko na ngai nde na tiao awa mao libanda, akomi kokelukela yo makambo aboma yo. Toza bandeko ebele bakufi na makambo oyo. Mpo na nini? Départ ezalaka bien te, obebisaki makambo tu na départ. Okokotisa belle famille, c'est-à-dire bafamille ekokota te na makambo na bino. Quelque part eza wana neti boza koexpose vie na bino na ya bana na bino. Donc boza contrôler quoi, boza contrôler sans le savoir. Spirituellement baocontrôle mpe bino. Basobi lopango kote kuna, lopango wana totya koma nani? Ah, na buluke babeta mwana bango kibota kufa, na buluke baboma yo. Soki otali bien, soki otali bien yango, amoni futo teyema. Kanga dadi eye mpo na bino, bandeko na ngai. Kanga dadi eye mpo efongola bato miso. Kanga dadi eye mpo na elongola bato na molili. Okoki kosomba lopango, me kotia bandeko no bafanda wana te. Okosomba lopango, eza mpe oblige te bandeko no fo bayebake yo osombaki lopango. Mpo na nini osala course wana? Nani toyeba famille na biso ndenge ezali bien, po il y a des familles et des familles. Et là, là je m'adresse pas na bafamille nyonso tu, hein. Mais normalement cas oyo eza cas moko général quoi, cas oyo eza cas moko vraiment, en tout cas majorité, okotia ndeko na yo te ke na lopango na yo moko botie ndeko na vanda wana. Yeba ke loba osombi lopango, okabeli ye: bon ndeko, lopango nasombi naka lopango kutu boza bato ebele, lopango na bino ecrée baproblème. Lopango na bino ya famille ekocree baproblème. Eh, ye azwaka boye, ekocree mpe baproblème lopango ya famille. Ebongo sikoyo lopango oyo eza mpenza sikoyo ke non ya yo moko, otie yo mo moto nde kotia ya vanda, obimisa esu te, obimisa esu te. Soki bula wana euta mpa na ye te, soki aza mwana mobali, mwasi na ye moto akotia ye bulu wana. Tomo teke no e ndeko no mpena oyo nga bimiso mpena e a motema mabe yango na bana oyo mpena otala bana oyo te. Oh, est ce que bana baza bana na nga biologique te? Bongo te, tosola bongo te. Eh, eh, sikoyo enda ozolinga bimiso ndenge wana, ozomona te bandeko na nga. Ntango mwasi akomi kotia yo pression to mobali yango tia mobali ne mwasi ne pression bongo ke ndeko no mpena, ah, ndeko na oh, oh, ndeko ya ndenge nini oyo, likanisi ekoyaki no. Bon, omoni eza boye po biso po bango fi bavanda wana, bamesani wana, opesi bango vie wana, c'est-à-dire yo moko obotisi bango paresse. Moto akoya kovandaka na ndako ofele ndenge wana te, ya normal te, eza normal te, eza mambo ayokela moto mawa te. Est-ce biso libanda awa, est-ce yo basi bayokela yo mawa? Na yango asi ayokela yo mawa ndenge oyo ya libanda mboka wana, asi ayokela yo mawa? Dimo na yango asi ayokela yo mawa? Aza te. Nani yango ayokela yo mawa ke fin du mois bi? Bon, en tout cas mbala oyo nayokeli yo mwa mawa, vanda ata 6 mois ofele, parce que bango bato bavanda na bandako bavandi combien de temps ofele? Non, faut tomeka kochange mwa mentalité na biso, ce n'est pas normal. Mpo so otali bien, babiso nyonso te oyo toza awa na libanda, so otali bien, presque bafamille ebele na bapale na bango, na bapale na biso oyo tobotama, omonake bavrai fils to bavrai fille bazala su wana te. Ekomaka bato moko oyo aye, donc c'est-à-dire kanga dadi kaka quoi, donc c'est-à-dire kanga dadi quoi. Donc oyo aye na ye et puis apesi sango na mboka kuna, lopango ofele alaka, oyo apesi mpe sango na mboka, lopango ofele alaka. Donc mayanzi na mayanzi, mawa trop. Soki bokomi na impossibilité ya koloba, parce que soki olobi ekomi ono bandoki, me ndoki okokota ndenge nini? Loba, loba. Sadi na moye bobongisa su lopango yango eza te, mpo so bolobi bobongisa, mais attends, attends, donc lopango na yo mpe kokokoma mpe mayebo ndenge wana, mayanzi ndenge wana, ndenge otiaki bongo wapi kuna ye bongo ye atiaki, c'est-à-dire obotisi bajalousie moko, ye atiaki wana mpo babotama na ye tata moko, obotisi bajalousie moko entre ta. Soki obayaki non, non et non et non. Des fois tozokufa na kozanga koyeba. Loba non, c'est simple, loba non. Sa makambo mpe famille mpe yeba nango te, tali bango mpe kutu te, parce que de toute façon baobimisa, aobimisa te, nyonso euta mpa na yo moko. Conseil gratuit naloba: kosangisa vie na yo ya foyer, kosangisa affaire na yo, kosangisa business na yo te na famille, kosala business te na bato ya famille, oregrete wana kutu business. Mais sikoyo so okende neti lopango, osomba lopango na yo, otia bandeko na yo, to olingi osomba lopango, otinda mbongo bandeko no basombela lopango, oregrete, oregrete, oregrete fort. Soki olingi lopango kutu nano te, sombaka ata nano mwa biloko. Par exemple, yango bana mwasi no, bon, charge ata ndeko no mo, bon, yo kende, nazotinda mbongo obala na biloko, neti biloko mosusu ezala neti basomba na Kinshasa. Oregrete biloko bakokesombela, oregrete bakopesa belle famille, oregrete. Moto mpena na poto mpena nde otinda mpena chaînette ya boye, batinda eloko lito ya boye, moto wana na poto, okoregrete. Kokotisa famille na yo na makambo na yo te, bimisa bango ndeko na ngai. Sikoyo na minute oyo boye, so sikoyo libala ekufi, bana bala baganya bango te, parce que bayebi keno libala ekufi. Entre temps bayebi te keno bazotya mwana na bango en danger. Zala na bolingo ya famille na yo, eza bien, tobotama na bolingo, mais tobotana mpe na mwa mayele. Yebake famille na ngai mpe ba famille na yo mpe bakoki koboma yo. Vrai ou faux? Vrai. Obi ngai ndeko mama bosola na mobali na yo bien prochainement. Nayebi te soki bosi bo réussir déjà, mais conseil oyo olingi bato bapesa, je crois que bandeko bakopesa conseil na se, mais ngai nakobi kaka de part yo nde osololaki mabe, okondima te ke okepesa mbongo na famille ya mobali, ata famille na moko tokosala yango te, mais famille ya mobali noki etinda mbongo bango basombela bino lopango, ta makambo basali yo. Donc na yo balingaka yo te, na mwana bango balingaka ye te. C'est-à-dire baza ko s'en foutre na famille na yo, baza ko s'en foutre na vie na bino, même na bana na bino. Bosco bata bongo yo opesi confiance osekisaka ye sone sone. Yango faut ozala mon esprit. Faut ya mon esprit po likolo euta kuna ekoya pete mutu pa balaki eza bango te. Voilà. Nga napesi yo conseil na ndenge bien, na regretter fort. Nga alobi awa na regretter fort, na bombi na nga te, na regretter. Master na nga moko na yoka moko mosusu babengi ye Las de Lyon, Las Palmas. Nga na comprendre te, nayoka azofinga ba bêtises mpenza, donc azomisa ba, azomisa ba gros mots na monoko nde na téléphone, azofilma, azofinga bandeko na ye mpo ani atinda lopango na complicité mpe ya mère na ye. Basombi lopango, nzoka nde batonga lopango te, kaka makambo oyo bayolakisa ye photo ya lopango moko esesila mokolo oyo akomaki na nini, ye moko akomprendre bien so na sala erreur ya bato bakobarenga. Avandisi bango, ayebisi bango ya bino, mais mpona sala lopango bakelakisa yo, non mama bango ndolela, non limbisanga. Oyebi mama bango akufi, atindi mpe mbongo te, abi non, nana mbongo na otinda te. Naolela mama me nana mbongo na otinda te, parce que na otinda mbongo pa nani mpo basala yango nini, mama mpasi akufi na ye. Docteur ye akendaki na mboka kuna, akomi bakelakisa lopango, lelo amoni kaka lopango wana. Mwasi na mondele abengi, ayebisi alobi tala koloba eloko te, langage noze kandani wana bongo nango na esengo. Etando oseka bi ah donc bino bondo okosanga pale, bondo okosanga te pale na ngai, ah bola sano pale ngo ndolakisa nga bango mpe bazoseka, bake balakisi ye afandi na bango séjour ne kitoko, balie bali bali bali, bon ça va, opesanga mikanda lopango, azwi mikanda lopango, bon namoni lopango ngo nakobongisa yango kaka plus tard, parce que bon nakosala mpe nakokanga mpe bino te, nakobeta mpe bino te, bosi bobe na lopango, nakokangisanga mpe bino te babandeko nanga, mais a récupérer au moins quand même buka lopango. Ntango apesi mokongo akenda bara achange masolo, bato mosusu bamoki etonga lopango wana, bango bamona bato baotonga lopango wana, obenga achange na numéro ya telefone. Vie ya facilité ya motu moko abima mpena atambola barali ya kota baneti master wana abeti solo aya na nzela ba bato nasala mpe biso balanda biso aya nzela bato akota mpena na se ya bato mpena tia obima na mikili na Espagne. Soki moto ndenge wana asombi eloko na ye, asombi bien na ye, yo olenge na esprit. Ah voilà, merci na bino bandeko bolandi biso, restez connecté na Kanga Dadi. Merci bomoni biso te moi bondo olanda landa biso ne alobi to lotya mwa ba date et tout, so omoni biso te bo comprendre. Bo comprendre tozali na mwa occupation mosusu bima wa kota wa baluka wa, donc voilà, mais on est vraiment ensemble, toza na biso, toza na bino, tokende na bino kaka boye tina suka, tina suka molongo. Alors merci encore na Washington, grand pays na Munich. Moto na nga Washington, merci na yo, merci na Jano Dibols, Émile Bamba de Zurich, merci, Didier, merci. Merci, merci, merci na Jerry Moma na Canada, en tout cas bato tout bolandaka biso, merci na bino, restez connectés kaka na Kanga Dadi parce que awa nde source ya makambo tolobi, nalobi mwa trop, tokomi na suka. Merci. Stade de Martyrs et comme stade ya liwa. Quelle grâce! Bandoki, bandoki, bandoki basangani na stade de Martyrs. Mpona koboma ba ignorant ye. Mawa o. Mpona koboma Nyonso wana ye eloko bozobosana o. Bandoki, bandoki, bakadia basangani na stade de Martyr. Eh, mawa, oh, oh. Nyonso wana ye, ah, nyonso wana ye eloko bozobosana o. L'homme récoltera ce qu'il aura semé. Galates 6, 7. Nyonso bozosala bato Yesu akufela, bokofuta un jour un jour. Mboka mobimba babomaka bato, bakangaka bango te. Mboka mobimba babomaka bato, bakangaka bango. Oh, bango nyonso bapoliticien, Bango nyonso bacomplice. Bafaux pasteur, bafaux chantre, Nzambe akojuge bino na mabe bozosala na mboka ya Kongo. Mboka mobimba babomaka bato, bakangaka bango te. Mboka mobimba babomaka bato, bakangaka bango. Eh, bango nyonso, eh, politicien, bamusicien, bafaux pasteur, bafaux chantre, Nzambe akojuge bino na mabe bozosala na mboka ya Kongo. Les femmes sont violées, malmenées, maltraitées, abusées, mawa mingi. Il n'y a pas de vraie justice dans le monde. Nous attendons la justice de Dieu. Stade Martyr eza mpona loisir, ekomi unité de mesure. Démonstration mpona popularité. Bainosa bazokweya na sacrifice diabolique. Okolingi ozala esclave ya moto lokola yo. Yesu akufa mpo yo ozala mombwa moto te. Eli, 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 labasta batani. Mon peuple périt faute de connaissance. Bazonyokola bana Nzambe, basinya pata makila. Kolanda bango te, basi babunga nzela. Banto boza banto, bankadia e, boza bankadia, bokosala juge mokolo asuka ye. Omabe bozosala, bokofutango. L'homme récoltera ce qu'il aura semé. La nouvelle génération. Mopepe ya mbula elekeli ngai yo, ngambo ya ebale, buji na maboko, chérie. Boni lisusu okangaka ndakati ya bolingo, aspe na kobondela ozongisa bolingo oyo esilaki te. Lelo oyoke yo, lelo oyoke yo, chérie ya mama ati, nani alula yo te oo, nani alula yo te oo, na kitoko na yo. Nasengaki na Nzambe po tovanda sekoseko, nabondelaki makasi, asme ya mama e. Nakotaki bandako ya Nzambe nyonso ya mokili, nabondelaki makasi, asme ya mama e. Nani alula yo te oo, nani alula yo te oo, na kitoko na yo. Nasengaki na Nzambe po tovanda sekoseko, nabondelaki makasi, asme ya mama e. Nakotaki bandako ya Nzambe nyonso ya mokili, nabondelaki makasi, asme ya mama e. Natikali na mawa mawa, eh? Mokili ya Nzambe makambo maleki yo, Mokili ya Nzambe makambo maleki yo, mokili ya Nzambe, ya Nzambe mokonzi yo, epai ozali ngai awa mawa na motema ye. Mokili ya Nzambe makambo maleki yo, Mokili ya Nzambe makambo maleki yo, mokili ya Nzambe.